pays boza chinois ko sate oza chinois to yo za chinois so ça l'analyse santal bola o sala ngoma be aux amis ni kota ba chinois na esprit bien na bike ba chinois nde bazana ba bayanga iba kokanga te ba chinois tozana bino a santa bo bangelo kote tozana bino a lelo ti lobi tozana biso na bike bo banga nga mikolo bo respirer donc qui peut binote mais Patrick Bekanga noko abana na problème na ote kotanga ka kombo na munoko na ote s'il vous plaît pour ce que ça la banalise non bien okoki ko sala banalise bien opeksa ote posa mutanalyse o tala bien mais ndongo kendaka ki des fois wana en tout cas oza Chantal Bola mokambie ko lo mapata c'est la reine ndongo na bundana ba mi bali ko mona nga boyete mutu mabe wa lalia wa temea noko yo bimaka na banzela to kutana na ba fete ndoko komso moto to kutani na yelo net na ndenga mabe yo za mwa mobali po ozalaka mwasi moza mobali au moins to ko longola siko ki mobali ano ki bo mwasi na yo elinga ki mobali siko ngape jona nga olinga ta boxo mabe so comprendre comme on est habitué gagne trésor habitué gagne donc siko ngo pesa nga respect ta ki ndeko no mwasi soko sala analyse zaka na tête ya batamito banalize no ko Patrick Bekam voilà yo za chinois interdiction ba chinois ba kotanga kombo na ngate donc il longola nga na liste batanalyse nao e yindelanga e bebelanga no ko posa analyse ya mabe dans un temps na ko jamais la mire na po la mire no bamboa bazala ngala sengana na bamboa te oyebiti no ko mo kambie ko mapata o mafia ko kali kabo Chantal Bola siko soko zala ki non ozaki na kati au milieu de village pas de souci mo zana milieu de village te donc tanga kombo na ngate na miso peuple congolais leader limbi sanga tina tangi kombo na mike leader osiliki mais nazama désolé fana lo bana mutu donc Patrick ko tanga su kombo na ngate so mono sali kambu ya bien yo wesh magalo calme-toi wesh et tu commences à délirer, je vais retirer cette Nintendo là. C'est moi qui l'ai acheté. Calme-toi, c'est moi qui l'ai acheté ça. Je vais retirer ça. Voilà. Donc, nous Patrick Bekam, ex, il y a papa Nabiso, il y a tonton Nabiso, pardon, il y a Nabiso Freddy Coco. S'il vous plaît, avec tout de respect, je te dois. Parce que ça, on a toujours un respect, on a mongo. Hein? Oh, qu'il a beaucoup de. Donc, il faut que on a été dans l'analyse now. Na Chantal Bola na yebana. Mutako fula nga zatengani muna fula rabatu na mo kambie ko lo mapata c'est la reine donc noko na banalise no tanga kombo nga te po sala ngo mabe ya voilà so ko mono do sala bi otangi so sala ngo mabe ko tanga kombo nga te po za chinois yo ko kote la nga te fo kote la ba chinois so comprendre noko donc sala ma très attention donc so la nga na mwasi na zana jo ngamba na nga za mana debo comme on est bicho gang so ba boteni boko bundate ya noko tunatana bato ba ya poto kalata bato ozana bango ba biso mobala Chantal Bola zanani ya noko so bezo ngata mobile na makofi bozala te moninga mopende kona o ya mwasi o so na kangelo makofi to go betana po yo pele mso équilibre tikala mo ya mukie po yo muko ma tantini ya muko ma noko ya ça très attention ni to ka robingele wana banoko nanga ya to za vraiment mobondo donc moi mobali o afinga ngana tala kena sekakaye même ko kutana batona na nzela lemso ozanga mo yebisa bango en tout cas noko Patrick na ndenga mabete pe comme ba manquement de respect ko tanga ka kombo na ngai te na banalise na yo poza chinois o ko sola bien paradis te biso to paradis no ba chinois mage bo bikelamu pour maman la bino ça déjà kelamu na ya sans critique ya sa bordure et kelamu Chantal Bola donc yo ndongo sala ka banalise o kenda na mabe donc pour na ndenga bien kaka mkomso ngona te na nzela di kofi yo boye kotanga kombo na ngai te noko Patrick kotanga ate pour ça l'analyse ma b au côté la kaba oya yo ya voilà merci beaucoup je pas que message qui ndenga ma b ça manquement du respect ya ça o boye que fungolanga sur live ko fungolanga live te po mikolo na kanda ko me ko fungolanga live te pour na fingi ote deva peuple congolais ko fungolanga live te na kota na mulongo na ote kenana swani sayo abiye ba so na kota na mulongo na swani na gagner yo c'est là que ce que zo bossa na ngano Patrick na gagné na lingité na ndenge peuple congolais décembre tokota 2026 2026 bien noko Patrick na ndenga mabete vraiment na sepela na banda ko sepela no lozaka chinois te loko ma chinois sepela no soute parce que comme obete la ba bordi ozo ko di kambo etanga mi yanga ne tenet ko bisala na liste no Patrick na boyi soko sala analyse zala pour milliers na Patrick na boyi là monsieur comment bossa na moi pour sima pour teka sima ki mobile za kali boso simete kama yo na monsieur comprendre makambu tete toza bandeko toza ba camarade toza moi mobile ngana moi c'est moi comme non etinga moi pe o sacrifiaka mais otanga kombo na ngati na lingite na boy peuple congolais ayo kingane na zoloba na boy oya na soirée na ngana za reconnaissant lo ya na soirée na ngoza ka mutu normal
ozalaka te mukala ya mutu moko bopesaka kilo ozo comprendre tosala pe vidéo les preuves que na longola vidéo na ote toyebi oza chinois kokosa te oza chinois to yo oza chinois soki tosala analyse ya Chantal Bola osala ngo mabe oza mingi kota ba chinois na esprit ya bien nayebi ke ba chinois nde baza na babaya ngai bakoka nga te me ba chinois toza na bino ya santa bobanga eloko te toza na bino ya lelo tilobi toza na biso nayebi ke bobanga nga mikolo bo respirer donc kipe bino te mais Patrick Ebekanga noko abana na problème na ote kotanga kombo na munoko na ote s'il vous plaît pour soko sala ba analyse na bien okoki ko sala ba analyse bien on peksa ote posa mut analyse o sala bien mais nongo kendaka ki deux fois wana en tout cas oza Chantal Bola mokambi ko ma pata c'est la reine nongo na bundana ba mi bali ko mona nga boyete mutu mabe wa lalia wa temea noko yo bimaka na banzela to kutana na ba fete ya noko komso moto to kutani na yelo net na ndenga mabe yo za mwa mobali po ozalaka mwasi moza mobali au moins to ko longola siko ki mobali na kibo mwasi na yo linga ki mobali siko ngape jona nga olinga ta boxo mabe so comprendre comme les bicho gagne trésor bicho gagne donc siko ngo pesa nga respect ta ki ndeko no mwasi soko sala analyse zaka na tête ya batamito banalize no ko Patrick Bekam voilà yo za chinois interdiction ba chinois ba kotanga kombo na ngate donc il longola nga na liste ba analyse nao e yindelanga e bebelanga no ko posa analyse ya mabe dans un temps na ko jamais la mire na po la mire no bamboa bazala kanga la sengana na bamboa te oyebiti no ko mo kambi ko na pata o mafia ko kali kabo Chantal Bola siko soko zala ki non ozaki na kati au milieu de village pas de souci mo zana milieu de village te donc tanga kombo na ngate na miso ya peuple congolais leader limbi sanga tina tangi kombo na mike leader osiliki mais nazama désolé fona lobana mutu donc Patrick ko tanga su kombo na ngate so mono sali kambu ya bien yo wesh magalo calme-toi wesh. Et tu commences à délirer, je vais retirer cette Nintendo là. C'est moi qui l'ai acheté. Calme-toi, c'est moi qui l'ai acheté ça. Je vais retirer ça. Voilà. Donc, non, Patrick Bekame, ex, il y a papa Nabiso, il y a tonton Nabiso, pardon, il y a Nabiso Freddy Coco. S'il vous plaît, avec tout des respect, je te dois. Parce que ça a toujours un respect, on s'appelle Mongo. Hein? Oh, qui a beaucoup de. Donc, il faut que on ait une analyse now. Na Chantal Bola na yebana mutako fula nga zatengani muna fula rabatu na mokambi ko mapata c'est la reine donc noko na banalise no tanga kombo nga te posala ngo mabe ya voilà so mono ndo sala bi otangi so sala ngo mabe ko tanga kombo nga te posaka chinois yo ko côté la nga te fo côté la ba chinois vous comprenez noko donc sala ma très attention donc sola nga na mwasi na zana jo ngamba na nga za mana debo comme on est bicho gang so ba botelemi boko bundate ya noko tunatana bato ba ya poto kalata bato ozakana bango ba biso mobala Chantal Bola zanani ya noko so bezo ngata mobile na makofi bozala te moninga mopende kona o ya mwasi o so na kangelo makofi to go betana po yo pele mso équilibre équilibre tikala mo ya mukie po yo amuko ma tantini ya muko ma noko ya ça très attention ni to ka robingele wana banoko nanga ya toza vraiment mobondo donc moi mobali o afinga nga na tala kena sekakaye même ko kutana batona na nzela lemso ozanga mo yebisa bango en tout cas noko Patrick na ndenga mabete pe comme ba manquement de respecter ko tanga kombo na ngai te na banalise na yo poza chinois o ko sola bia paradis te biso to paradis no ba chinois mage bo bikelamu pour maman na bino ça déjà kelamu na ya sans critique ya sa bordure et kelamu Chantal Bola donc yo ndongo sala banalise o kenda na mabe donc pour na ndenga bien kaka mkomso mo na tena nzela di kofi yo boye kotanga kombo na ngai te noko Patrick kotanga te pour ça l'analyse ma bé au côté la kaba oya yo ya voilà merci beaucoup je peux que message qui ndenga ma bé ça manquement du respect ya ça o boye que fungolanga sous live ko fungolanga live te pour micro na kanda ko me ko fungolanga live te pour na fingi ote devant peuple congolais ko fungolanga live te na kota na mulongo na ote kena na swani sayo abiye ba so na kota na mulongo na swani na gagner yo c'est là que ce que zo bossa na ngano Patrick na gagné na lingité na ndenge peuple congolais décembre tokota 2026 2026 bien noko Patrick na ndenga mabete vraiment na sepela na banda ko sepela no lozaka chinois te loko ma chinois sepela no soute parce que comme obetela nga ba bordi ozo ko di kambo etanga mi yanga ne tenet ko bisala na liste no Patrick na boyi soko sala analyse zala pour milliers na Patrick na boyi là monsieur comment bossa na moi pour sima pour teka sima ki mobali za kali boso simete kama yo na monsieur comprendre makambu tete toza bandeko toza ba camarade toza moi mobali ngana moi si mo koma no ne chinga mo pe
au sacrifiaka. Mais, autant à Combo, on a la lingité, na boy. Peuple congolais, ayo kingane na zoloba. Na boy. Oya na soirée, na nga reconnaissant. Loya na soirée, na nga mutu normal. Ozaka te mukala ya mutu, mukala ya mutu, mo bope sara kilo. Vous comprenez? Tout ça la pe vidéo, les preuves que la vidéo na ote. Salut, bonjour, la bande de cognons de partout où vous êtes, la fin continent, l'Afrique, l'Amérique, l'Asie, l'Océanie, c'est-à-dire de partout où vous êtes, nous vous saluons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà la grande famille, nous sommes venus aujourd'hui juste pour nous informer que le award, bon, on a qui l'année passée. Oui, l'année passée, le fan de Belleville Télévision, le fan de Bellard, organisa qui ni award oyoyo pona ko sepelisa ba artiste nyonso o ba lekaka par Bellard Production ko récompenser bango ko mtalisa bango ndenge baza motuya tolobi te ke ba o bazwa kite baza motuya te tolobi bongo te po biso congolais tozala na problème ya compréhension mama B52 alobi te ke ba o bazwa ki trophée te bazala ki importante fanatique ya Bellard Production fanatique ya famille Bota comment organiser chaque année pour ko award ou pour honorer artiste ou sepeli si bango po ezalaka vote pelisusu. Donc cette fois-ci basalaka yango bango moko batu complainant qui batu discuter qui même pourquoi bozo sala yango bino moko s'il y a quelque chose il faut nous contacter. C'est pourquoi toye bomoni affiche o eza awa détail o eza a bobenga numéro o eza na se awa te po so bobengi numéro o ozwa na eloko te information assurée te benga numéro o ezali awa ya plus 33 okozwa détail nyonso soki olingi o sunga o contribuer. OK, soko olingi o contribuer na événement oyo ezosalama bientôt awawa. En tout cas oza bienvenue. Numéro ezali wana détail nyonso eza wana na kati. Contactez biso na WhatsApp okozwa biso pe tokope sa yo détail nyonso oli. Bonjour la famille ezali maman Joséphine liboso na bino aye ko présenter bino produit ya aloe vera living products produit o eza complément alimentaire eza biloko kolia eza vitamine na biso o ezo sunga biso pona santé. Produit o eza liboso na biso na ye ko présenter biso bandeko et aider ngai pona problème ya ménopause. Na umeli na problème ya ménopause et déranger ngai makasi parce que ménopause ezali manque ba hormone. Alors hormone ngai esilaki nde eyaki ko causer nga problème ya tension et causer nga problème ebele na nzoto, maux de tête, oubli na komaki na oubli moko kosakana ngote insomnie nzoto pasi bouffée de chaleur et yaki kisusu ko créer nga problème ya nerf sciatique na bade ko kotambola te ko mouver te ko gumbama te mais sikoyo na komi très bien à travers produit oyo yango na lobi non essayer na ngana partager na famille na ngai na communauté na ngai. Parfois, pe place vidéo comme la yo santé eza yo bien te, ozana problème ya AVC, hémorroïde ezotumbisa yo, nsoto pasi makolo pasi, ozokoka ko skende même salate, ozana problème ya diabète. Contactez maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Ozana problème ya kyste, problème ya myome, problème il y a stérilité, problème il y a fragilité, problème il y a problème oh les autres sa santé na yo ko hésiter te au contacter nga na numéro na ngai ozana problème oyo e basuki zo katana ozana problème ya po produit na biso zo aider biso pour na santé pe beauté na biso ozana problème nini zo déranger yo ko hésiter te prostate zo tumisa yo ko hésiter te nini zo tumisa yo benga ngai produit oyo eza ko sunga maladie nyonso tu. Alors santé yango eleki nyonso soki santé eza malamu te okoki pe kosala oyo oza nango te mais projet na yo okosala yango te. Alors contactez biso na plus 44 79 853 90 849. Alors okozwa ngai moko na téléphone pe na kosunga yo santé na yo na yangai eza na prité na lingaka bino mingi yangwana na yali bino produit ya kitoko
oyo ekota na ndako na yo restaurer santé na yo ebikisa yo produit ya aloe vera living products. Merci beaucoup. La santé n'a pas de prix. Bye bye. Na évité vidéo oyo ernimeko koma ekomela bino ezali mama Joséphine mama Zozo na yebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso, solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloko kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non. Tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango eza na malamu yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okoko sanga yango na ndako na yo te yo oza na problème ya insomnie olala kate produit oyo eza somnifère ezo pesa yo pongi yo oyo za na nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza wana po pesa yo nzoto makasi yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo produit oyo eza détoxifiant eza ko détoxifier nzoto na yo eza ko purifier makila na yo eza ko sukula ba veine na yo produit oyo eza na ba bienfait ebele produit oyo ko soigner pour l'estomac produit oyo ko soigner pour la constipation produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo santé eza na prix te santé eza na prix te yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel yango soko lingi kozwa yango lolenge nini contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849 na baleli susu plus 44 79 853 90 849 tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh nalela la mignonne botika nalela bébé oh nalela kina sala mignonne bongoli yango zero lobezalaki na 10 senado yo bongoli yango na 1 yango zopesa posa kozongisanga bebe na mbuma basala ba chausse kaka mpona ba voiture te